Chante kalo mumba ketole Toki mane tolangane Pardon, pardon le Toki mane tolangane Dimo toa nyola kawo Dimo Bonjour, bonsoir. Ça dépend à laquelle vous allez suivre, la vôtre, la championne, votre Madi. Diki n'a donné quand on était là. Kéma Foumé en direct de la Suède. Gros coucou n'a pas abonné nous à Diki n'a TV. Partout dans le monde, c'est qu'à Bozali. Je dis bienvenue n'a pas nouveau abonné. Sentez-vous à l'aise. Ici, c'est la famille. On parle de tout sauf rien. Sans oublier les sponsors officiels de Diki n'a TV. Mon vieux Benzi Benzula. En tout cas, Talo. Kimi Makeneshi. Merci Mingi na bino ba o union soto ba Joseph Talimante ba zali ko sa les sont ki dikina tire ba na ko stunga ko réaliser ba projet na ngo Zambe na lola kanise la bino pe di pota na bino mo bande ko l'histoire des jours étalé ki ndumba kati na prison makala yango wana nde komi ko futa bande yango wana nde ko kam na salon manzaka Ndeli solo wana na kishasa. Ezo beta. Ndeli solo wana ezako beta mabandeko ba fi. Bazako mibongisa. Yaya. Bilanda landa. Ofanda kana kartio mwona ka fi mwona zanga rambongo te. Anko mikolo se de dernière zane ba prisonyo ba koti kuna bazana makoki. Ba prisonyo baza kuna batwa mbongo. Oyo $100, $200 ko lobele loko te. Bien. Côté le mana boulevard wa makambakala. Côté le mana boulevard makambakala. Ba boss baza sou li banda te ba boss nyoso ba côté na ba prison. Boulevard e fouta ka lisou te. Oye koma ko fouta nde ba prison. Yaya. Ba kenda ko sala ki ndumba na prison. À collaboration na batoyo ba surveillant wana à collaboration na bango si voya ko pesa pete soki yo sengite soki la fille a kozwa $100 yeba ke bakoye biso $200 sans ekepa na bango sans ekepa ya ndumba Ako yemba tate azo kende na nani te. Molili kaka. Po wako pelisa mwinda pete ke obo te. Molili kaka. E sika siroya ke noko tika prisonye wana a depose bango kuna. Basali makamba kwe kustara. Yoko kanza. Nde konanga kota prison. 3 ans yango. Nazo mituna ndenge nina kukaka. Yaya ako kaka. Ako kaka. Oya ba niti bazali. Oyo pe ba mbonga mikie mikie bazali. Bako koti abasi misatu buwa babimi atana ba 30 prisonniers. Soko zala mbongo na yo sa depa klasi nini oyo ozali. Bandumba ba nivo nyoso bazali. Na fandi kana lobi Nzambe. Tambo na mokilu muna makamu. Alobi yaya. Njele futa kalisi ute. Nje le futa kalisi ute. Soto kuma ko kopere na ba surveillant. Bango wana nde. Aye bindenga okoti so. Okaso kende ko tala mutu na visite. Otika yu kuna bike to ya kikop na yo. Oko bima pena tongo. Nete loko ezala kite. Yo mwo bike te na kikop na ngai. Bato bazana mwa makoki obi kete na okende mwe na okende mwe nazana mwa 4 clients. Buto ya mulai. Vi nyoso eleka kuna na kati mama. Nyoso eleka na kati. Meme ba telefone bazala kanango kuna ba prisoni. Bazana ba telefone mama. Ba benga ka bato na bango ba benga ka basi na bango ba benga ka mibali na bango ba oya basi. Eza vi mususu na kati ya prison. Et l'autre va priver mon gars à liberté. Nous sommes tous sur nous qui n'a prison qu'on soit maman. Non, il y a des sous-sérotes. Nous sommes sur nous.
Ndoumba na prison. Incroyable, mais vrai. Ils ont salé. Ma fille, ma tambour, les sous, ma nzela, t'es dans ma prison. De ma gomme, une côté, quand ils ont la prison, ma cala, Ndoumba. Ma fille, bazoko, tarakuna. Yo, quand ça m'a dit, je suis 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 dit, je Wazana bezete ke o acha si la cha manzaka ya na mwa parfait te. Bon mutu soka muna na mwa mbongo wa kende peko kushena n'importe qui te. Ifo mwa sa ya mwa bongami donc basana baso bongama. Na salo. Isika masuru na fani kana tenda beye. Bongo prison mwa balibaka le plus nini oyo surveye. Prison soki ya makala. Chiko kuna pe bakopa ne betaka. Ya. Na ya basoda. Na ba soda kuna nyoso tu ba kopu wane betaka. Kozan li kanisite. 14. So ki ndeko na senga kombo nga zana prizo yo kanzaka ya kolia. Ya kolia ka ate. Ya maka mstu supe. Afi ba osa kindumba. Ba osa kindumba wapi? Na prizo. Ota la nivou. Mokili makambu, kishasa makambu. Ayebite. Soki, na loba nini. Nabake, te, na koya ko bete la bino bisolo. Marche mousous. Le bebisea, surtout ces deux dernières années, bato a oyonde bakoti kuna. Bato bakuta na ranango. Abisala siko mouti loka jamala asenga kete, ana besoin. Pour taxer combien? Na bisko ndenyo we ba keza jamais la vie ah a malgré ça la na ndenga ko bata mais ate ke o mwinda boy po ye pa ko linga te o mona ke o kenda ki na ye ya ko linga te yo ko kende kaka o so kuche kuna sali makambu na ye asilisti kota na nifu o ya ko kushe na elima o ya ko kushe na nyama na molili po ye pe prisonnier wana ko linga to mona ke te o zo kende na intel. Ozo kende na entele, tete. E si babo wisa ki, buma mwinda miso tika kuyoka son. Na ba prison na miso ya Kongo. Azo kote ya bandumba. Azo kote ya. Tana bete, uyo uwe za liso liso ngea bio, na kobeta liso lo. Le msusu yo, so yoka. Le msusu yo, oye bia ome, moi j'étais choqué, parce que, quand tu attends quand même prison, cela veut dire qu'ils sont privés pas seulement de liberté, peut-être des mwamba aussi. Oui, ce bazar là-bas, c'est un bazar à droit, il y a un tas là-bas. Mais ça l'a été comme le coup, la moins kermesse, mon coboé. Si tu as des sous, tu veux coucher avec une femme, même avec des, ça n'est pas ma casse, c'est ba o bana bambon e bele wana te bandumba pe ya niveau ya seba yaka o soka yele msusa za soki na combien de clients aza soki na combien de clients abisea kuna nde makamu kuna nde makamu ngai na sala wa makamu wana te ya banini ya mike mike te eza na fi moto te ko pistole yenda zo kenda ba niveau ya se wana po yetala kaka na sokwa bipenza te. Donc, on va confondre la porte, on va faire banane, on va surveiller, on va éviter un tel appel symbole, un tel appel symbole, un tel appel symbole, un tel appel symbole. Donc, il y a deux autres côtés, on va dire qu'il y a 5. Donc, si ici, on va mettre une porte de salinini, on va faire les lieux. Quand on va faire une porte, on va faire la paix. Dans la carte de prison, moins de la carte. A ebikete enteli nani ya katourna yo, enteli nani ya katourna, enteli nani ya katourna yo. A silisi ya beti pote, babini. Alo bister, prison nozo muna wana, ka liberté tende bazana wo. Nyo sa tu mutako luka na prison akozoa. Nyo sa mutako luka na prison akozoa. So ka zana mbongo, ata telefono yo, oba pabenga ka. Kaka bangwana bato bakenge la kabango, ba sirve wana bangonde ba grand kopé. Imagine ta mutu se ba yele kopi kete, pesanga luke langa telefona ko peso bu kaka yemo una ko koti sango kaka yemo ko la sala kande yoko zana na droit telefone mukolo ya ko sala te ya ko sala nini akobomba ngo po e reversete ezana ngo neti kaka mukili nyoso mekuna nde liberté za privé bazo vivre c'est
Na salon ya beauté, oui, côté la nyonso ma yemba ekete, aza tchel, aza ndumba, bato wana baza ba fi wana baza ba ndumba. D'accord, mais quand même, dignité, bon moi si, franchement, ozo tala mouta obeta to lo kete, yé a tel maralso na ba, li banda te, a koma ou kota na ba prison. Kopa li bande simba li sou te, ba kondimi ma na kata prison, ya onto lande ba wana prison. Écoutez, moi j'étais choquée, mais c'est la réalité. Ma réalité ya mboka na biso oyo nzambe kanda ye nzambe kapande ye maintenant là les femmes n'ont plus de conscience ntaza sou na sonité azomona ki ndumba neti musala nyoso normal azobete la ngope tangwa ke bakenda ka boy bakenda ka boy ya esika batembele eh bayebi na bango ye esika batembele pepe de mokaza na zokanga suki donc azobeta li solo. Donc, les gens n'ont plus. Zambay ban rostou. Donc, il y a un an, il s'est venu qui était. Ba prison, au monde, il y a un an, eh, ba potisye na prison. Oui, il y a la liberté. Ba biso rosa na ou na prison. Nyo so rosa. Ogo nuka moi so rosa. Ogo nuka téléphone rosa. Ogo nuka moi so rosa. Ogo nuka téléphone rosa. Et loko yo kolingo yo kolia. Moutou nyo sa liya ka vung ou lete na prison. Moutou nyo so. Alia ka vumulete. Vumuleza po na bato bazali makoki. Me soko sana makoki na yoko lia vumulete. Nyoso yoko linga na prezo kozwa. Na diya bo, ataki diki la timi. Na kostala nini. Ako ye bisabe. Ako ya kobete la binu. Makamwezo leka derrière le baron. Priba na kukomprendre ke. Se ne pa nenge tozo kanista. Se ne pa kom on pe kwa ke. E, isabu, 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 te. Donc, il y a un sambaye bana kusunga. O ba mboka na biso. Te. Sirveya obo ya mbongo te. Sirveya obo ya mbongo te. Po na no. Na ebite. Je sais pas. Okuta nimba la sima. Lelo live na 20h. Boya koyoka témoignage ya ndeko mwasi. Leki na ya bonga mina Angola. Sali témoignage. Alubike ye mtaboma mama na bango, aboma papa, aboma ndeko na bango, amobali pe nepatite na prison. Parce qu'elle zagi na sorcellerie. Elle avait une très mauvaise caractère, une très mauvaise comportement. Ou finga, tina ba noko. Ba benga na mama bango na lopango a famille, a cause ya comportement ya leki. Nizo ka leki a zagi na kindoki. Comportement nan de fongo la porte, papa koufa, mama koufa, na yaya mobali a koufa. Lelo ye, a salini. Abou Maminaye. Ozanga tena live. Ozanga tena live. Owe banako yoka. A insiste mingi. Er moto za raba vegle. Kina ba comportement ya bato. O pona linge ya mwana te. Er moko talubike tete. O yo se plus normal. Mama na bango. Akota mabele. Po abande ko boya ko yoka. Ko yoka ko komprende bo zoba mwana na ye. Ezala ikaka. O ba mwende ba sali yebo. Ba mwende ba zongisi yebo. Ba mwende ba yeko zwaya. Ba keko mwundisa yeko. Na don sete sa. Nzoka le kazaki na sorcellerie. Vraiment bande kona lingi bino ya trop, c'était la vôtre, la championne, la femme à plusieurs casquettes de la Suède. Aimé partager. Donc koutani lelo na 20h live. Et vous allez pisi mwamba boy. C'est plus que des pétales. Bye bye. Quand c'est HTV et yé na Suède, na masolo ya sika. Kuno kokuta mama na biso afi milambo mama masolo autrement dit afisho kuno ko se retrouver théâtre ezali politique musique masolo oyo esungaka na vie théâtre pona bino ba obolingaka politique pona ba obalingaka politique musique pona ba obalingaka musique yaya awo ko se retrouver s'abonner li boke mama massivement au koza de cité awa mwasa mayele nda ko sala musala awa ezali la femme na taille S moi sinali kukuma ya sexy ya yo soyoka s'abonner po yoka lo lenge ni kukuma sexy zalaka s'abonner massive maliboke moko zala deux cités affichonde makambo.